Bandeko bolanda malamu botala oyoyo ezali opération ya thyroïde. Bandeko oboko mona eringai tango ba operangai. Me pona lobana no mingi ebongi na pesana no mbote bongona expliquer bino. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balinga karando na ba oyo balinga karando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Lobana nanomita loba mama. Est-ce que l'opération est salamaki na zolo? Il faut mama yebat. Yamba pena wana yebat. Kufela mwana mbinga bongo, aibie loko ebomi mwana yebat. Bakisa kitoko. Hmm? Kitoko. Soko bali mutu. Ezateke, akomi ya yo tout kazi. Tala makambo. Mida pesa ni mwana batba intervenir. Numero ya mwana mama. Place na komi live. Lego makambo ya zoloba. Tango to bala gana ba fami, to komi babe esklava ya ba mibali te. Côté pour la mida. Mobile mouton sala nyonso. Bino pelo bantando bo chaka pria di kudo. Tobala la tete toke ba sombio. Non, oke libala. Boki chapre na bantando. Mais on sa toujours na kontro la mama na yo ya fa yabandeko na yo. Yo si mwana ba tobali mwana ba. Mwana kufi. Obengi fami te. Ba yebi te. Bana fami ba sutu ki ba mwana mbinga mwasi ya mwene bongo. Alali na rezo sosyo. Akufi swa diza na BBL. Operasyon mwa tiroid. Nanani nanana. Ebebeye, famille, obenga ta famille, abwe rose la kor nanjili, bolela. Nenye famille janye yaka nanjili. Yo bemba mwana, ya mwana batoye nango 4 ero, kote yon na morgue, sa famille yeba. Pe okundi sa famille yeba, ben franchement. Ok, alo bonjou ya ya. Après ton minote, mon breba zo banga, ne touche pas à Merouen. Yesu, a ofrape biso, mais bwaba zo babino ba konifato a kisa soyo. Baba konifate internet baba zoba. Mais photo a bozolo baba zoga. Allô bonjour yaya. Bonsoir maman, bonsoir maman Mita. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir bino ba konifate bo soutenir bango bino bo banga li sou Marcelo ben franchement. Tala ko banga. Liwa ya maman o ya franchement ya ma blanche ça li passe ma tête. Une jeune femme comme ça. Benga moninga bo azimo. Kaka boye vraiment. Très neva. Kaka boye vraiment. Oh. Lenge. Kasi vraiment na maman na iko ase. Même na biso. Franchement, la moisson est trop bon. Et ça, consomme la moutou. Mais franchement, il n'a le banana la bat. Pas au bang à partir de la maison. Maman est réseau. Mida, tigre, la maison. Mida, calme. Non, c'est pas possible. Quand j'ai un peu la famille à pauvre, ils ont pas. Et là, ils sont le monde. Ah, pauvreté. Très mal. Bote wa la gina wana sante. Oui, maman mide, quand on joue au sala discours na yi, quand on parle de bateau, oui, elle savait qu'il allait mourir, mais elle savait pas kosi. Du tout. Maman mide, oui, qui a dit que télé mingako, comment ça que moi, si, na âge wana, na très jeune bon mot, a pensé déjà na diwa. Nana dimite? Oui. Nana alo ba bongo, nana alo ba ike save ke edwa mouri. Kasi ete mbuta Marcel. Papa Marcelo mongo la sa diskour la, eh? Matala ki angote, ando ki tato, alobi ke Blanche aebe ka okufa. Alobi ke Blanche aebe ka okufa. Eh, alobi bongo ko? Oui, elle savait qu'elle allait mourir. Mais elle savait pas le jour. Pe azo insiste, mouta bomi Blanche azate. Bonzo aote o bat baboni Blanche. Blanche akufi nzambe mouta zliye. Alors biso bongo. Bon. Papa wana, ala misala mabe, ça se fait pas. Ala misala mabe. Moi la zoki, ça c'est dit pas. Oui, elle me disait que on était dans la piscine, on se lavait et je lui ai dit mais pourquoi tu n'es pas venu avec nous? Et elle a dit je voulais vous laisser tranquille que je sais que je vais partir et vous serez là sans moi. Côté kuna kosi. Côté kuna kosi. Non, papa. Maman famille wana. Famille maman Blanche ba na posa ba loba ba réagir mais ba otaka ke communauté mobimba et a pour Marcelo tain ba nous soutenir bango ben franchement ba konifati bo ma be franchement manika pour yete
bino babak moko fere yana bino mobala yana bino kunzi ndeko na bino mbaba bino mona fort de force maba koni forti bo ama bepe za bino eza likamba ba koni forti te eza nde likambo eza nde likambo ya pouvoir mashu nema za wana akokanisha bango. Maman, je suis en train de faire maman, je suis en train de faire maman, je suis en train de faire maman, je suis en train de Je suis en train de faire des choses. Mais le bonheur Maria tombe. Moi, je suis allé à la nuit. Marcelo, est-ce que ce qui commence, ce qui prononce, ce qui commence, toi, tu vois, Marcelo. Mais attends, comment fais-tu que tu peux dire ça? Non, je ne sais pas. Famille ba mona mwana na bango famille ba ke kozwa nzota mwana na bango na aéroport yoko na bebe na aéroport ye moka kiti nango pour na bana mwana wana bebe amati nango na voiture ke kotika ngona morgue apo azongi nda ku be franchement mama boye na kati pe la ke kote Batala ki bien na kati, akoko tata suki mama omoni batu musu bazaka, akoko tata suki po ake kototalisa na bomi mwana na ye, ya boy mama simba mwana na ye. Famille, maman, il faut que tu aies un peu de temps. Famille bakota te famille baza posa ba ke ko vuzo la batala bakona ka mwana bakona serke nde ba fana rafati ba vuzo la ki totinda bakulu ne alingi te famille ba vuzo la ko vuzo la ana sala na be ba detire ana sala na be aboy ba detire kor mama asanto bandeko ndenge boko mona ezalingai ndenge na lobaki na bino thyroïde en tout cas. Bokokota la batte belé dans mon kili, ba opéré thyroïde.
pomona bakufa ya pasi pambate ata avese ko sala te po avaba sala yo operation nyoso batala ka tension na yo batala ka eta santé na nyoso surtout no mboka leti batiriki alors bako sala yo si ko operation thyroïde ezwa ka moins de 25 minutes ba pasola ka na likolo poso. Donc ndengi bino bozoka kuto mbasu musape kote kana kati me bango balongola ka na likolo poso likolo ba bendi thyroïde ba kote même pa na kati ya kingo ni ba fungula ka kingo soki pe esala capacité tango bo opera bakokina bo pe ko tchwa anesthésité ozo mela no pe mai bango bo opere wana bandeko yali thyroïde. En tout cas, basala ka examen tout avant basala opération. Baye bakana mulai nango ndenge zali na kote bako banana ndenge bako sukisa bako luka même pas. Pe ba modèle opération na ba poto ba tiriki ba matériel est différent. Ba tonga rapé na singate so basilis opération. Même yo tango basilis opération tali na kingono. Après 10 jours, tango bande olongwa. Tout d'abord, bande après 10 jours. Te. Bande ko chanzeka na 3 jours. Ou bien 10 jours. Tala ko tungai bande, na bande ko chanzenga mo. En plus, nga bande ko chanze, chaque jour. Poso na sukoli, funa chamosos. Yango bando bagina tika no pita 10 jours, poba chanzanga bande. Mais nga na lobi na ko chanzenga mo. Ba pie nga na ba kis, ya ko sala. Même avant de opérer, na sukoli nanu, na savo désinfectant et désinfectant zotonios, à part l'examen basaraki. Tant que opérer, na banoka ni douleur, ni kelo ke salami na kingo na romona ka band. Tant que na sukoli lobi nango na longoli band, na tade bo na zomona même pas neti opérer, kaka basinga mongo mi bali na kwe kwe, mais zomona na penzate. Bandeko en tout cas foko lugalika mususu. Alors lokola ya dikolo bana bisote biso tokoluka ba hypothèse mususu. Likamba liboso ekokozala opération penza o batu balobi ya BBL. T'opération ya rodimine estomac. T'opération donc, eza siko ya lika mousousu. Donc, naba imajo bazo tia na ebi te soki ye, balobi ba dernier moment na ebi pete soki yango, marataki bilama mempa ya muto bazo opereye, ba tiepe na mbetu wana, ata, donc, komplike. Donc, bandeko, c'est possible ta mosope soki ba image bazo like alati maputa ne normal alati maputa ne normal si kwa zo bunda na mbetu bazo simba batu bazo filme ta mosa comprendre quelque chose ata muta filma ki so inde kone soki nani. Mais tant que monsieur a compris quelque chose, mais moi, le bana moutou a filmé exacté. Par exemple, a comprendre que, bah, il y a un petit cahier, pourquoi faire? Maria Tumba, fongola moutema, et fongola matoy, a yo bandi babi biye. Kevin Issa, zala calme, na fongola gaga, Maria Tumba, misu. Bandeko bino pebo fungula matoi. Soko zimo bali. Ayebike yoli nga ba BBL. Akomo tinda ona bamboka ba Tunisi. Ba Tiriki. Poke nesala BBL. Yali boso ye bakuna. Ba yina batu mwindu kutu makazi. Bien sir bako yambayo. Lopital basalo po bako tsambongo.
Mais tango bazo tindo pe na mobalino ta moso mobalino sa teka kio mobimba kuna bango pe basomba organe amayele atuka basomba on sait jamais na boda kiena muzindo po ba ize kabaka ba kile lo tebi model basa la kate na bato ba kina paga po ba lobite mutawo lobiso banga zate Makofi obabeta Isaïe Kabakaba, yaleka po la giza bisika bomba gimbongo. Tango bakanga kie. Babeta gipe mousosu wana, pokaka aloba bisika mbongo yali, ya Kabakaba. Me aparu wana, motute abeti bango, poba loba, soki ba piaka biloko wango wapi, basala gani. Bandeko antuka barabasi bokeba. Bokeba penza, natura liboso okeba sali obie, bapio confiance. Baibi peke oba tieyo, na 3 ans omona complication. Soko monite, okoya apre 4 to 5 ans, ba chanze yango. Tango koya, alor. Bakoko zoyo, poko ye, foko ye bango, tango za a boni sante. Okufi po basala ki operasyon, ya mabele. Ko kanisate bango bako tika borgani no ekende bongwe te ko kanisa pete tango kofi bambongo boningai bofuta we tika lagi so bofuti te basove bino te bazwi borgani bazwi penza epele elingolo baboy neti lekia areshwa kena robota akufa Atikela bango, atuka plide 800 000 euros ata 1 million. Ndenge mwanu ya mwasi na Belgique, akende po na mabele, atikela bango, plide 1 million. Alors, mama Blanche, akofi na 39 ans, ye patikeli bango, plide 1 million. Soka tiki plus de 1 million de ce que Mobaline a memi mbeli mbeli. Bande ko basi bokeba. Bambo kawana balingagate. Bokende atana Brésil ko. Po bangolez oba sali na Brésil. Baza ebele. Oba kufi antuka kilenona na monite. Ata titika asala na Brésil, asala abopérationi na Brésil. Titika asali au moins 33 opérations. Titika azaga viva, azapi na baforme bele. Bote la kou titika, azaki mwana mobali, akomi mwana mwasi, asali mabele, asali sima, alongole loka mibali, asali bazolo, Asali munoko, abongisi ba misu, abendi. Babiloko tuwe bimakaye apendaka. Alongoli mandefu mwage bimakete na mukiri. Asali basuke kolaka netiabasi. Alor, titika asali 33 operasyon. Na kansa sikoyo, akokoma na plis. Boke ndeki atana Brazil. Mena ba tinizi wana, ba tiregi, atuka. A, ngana ko konsebi note, basala ka bien, très bien. Me pona mindele. A plus, ba mindele. Oyoyo, ba peyina bango yo tuna. A kufel nanin, ba voka bako deplase. Konsila, to ambasada ko tina moutu. Ba verfiye, me dese le jis agoya. Mais boyo, aïe, mais c'est cette condoléance, les sous-sous, la famille biologique, ya maman Blanche, pena pasteur Marcelo, pena ba congolais nyoso, pena monde chrétien. En tout cas, moli monae, et pe manakimia. Ciao.
du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 au Sombi Kabelo, au Keko Bongisa Kabelo, au Katisi Suki, au Kangisi Suki, au Sombi Baksessoir, au Sombi Ba Produit de Beauté, au Sombi Ba Crème, na Komboya, Papa Robolide, au Kozoa Réduction Totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mon boss jipe kiyama, wana na voza ngisaote. Donc na ko leka tisana, na pesa mon boss jipe kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de Je suis en train de faire des choses. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss Jipe Kiyama, wana na voza ngisaote. Donc na ko leka tisana, na pesa mon boss Jipe Kiyama, boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss Jipe Kiyama, wana na voza ngisaote. Donc na ko leka tisana, na pesa mon boss Jipe Kiyama, boss de boss.